C'est parti, magazine Piste 143 sur www.voiceofcongo. Vous connaissez toujours Ndenge Tolobara, Soki Tomonani, Bisson Nabino. C'est toujours tout bête à ma solo, Italie, Amboka, la République démocratique du Congo, Oyo, Ndenge Tolobara. La République souffre, la République démocratique du Congo, Azomuka. Bah, remède pour que Azoa santé à Malamo. Voilà la raison pour laquelle Ndenge Tolobara, non, l'actualité, ce que ça. Nous avons toujours une question d'actualité. Pour tout ce monde, nous avons un analyste politique et pourquoi pas un politicien qui a un mot cannabis. Et voilà, nous avons dit Mike Mokebaï, l'actualité, la deux points l'essentiel pour ce monde. Jean-Pierre Bemba a eu une liberté provisoire. Jean-Pierre Bemba. Akoya na Kinshasa, tout Akoya, Jean-Pierre Bemba, na moi déjà, bako koa kiteye, na ba charge n'yon, so bien que la majorité, ya ba juge et à cour suprême, ba ni la ki, ba charge n'yon, so ba tse ki le colon aye, mais tika la ki, question ya ba faire, affaire subordination des témoins, ou yon, tu éviter. Tout le monde dit bah quitter tiens la charge est-ce que à faire la subordination ils ont la place na makambwana susu donc notamment ma solo Moïse Katumbi inquiété par rapport au passeport naïe abandonné pour détenir au yatambulara na yango à ça là on va déplacement ma question autour de ça comment un homme politique ou azo ko aspirer azala président de la République quoi tambulara na ba document moko ya mabe ezaka kama solo to solo to analyser mais avant tout banda mbote mwana mboka Mike Mokebaï mbote de Gosman oui avant tout banda lingi na lobi to beta na mwana solo article ya C News oyo lelo et dérangé dans le bas ba combattant et IDPS pe ba congolais et pelé. Aujourd'hui, Mike Mokebaï a l'ingé à entretenir, confirme mm-hmm. Les nakats au sein de l'IDPS, article Wana, où Batanga Kemo a commis, je suis perdu, donc à vous, pour introduire mon lingala, Nameka. Donc, article posé avec qui non, Jean-Marc Kaboul, Bazo proposé à comme première ministre, il y a le gouvernement, il y a M. Kabila. Qui a démissionné pour remplacer selon l'accord de Saint-Sylvestre. Il a proposé que Félix Tshisekedi selon lui. Alors il a pressé la base à IDPS, la base à IDPS dans la communauté internationale, dans les Congolais en général. Il a boy après que, pardon, à son poste, on a un premier ministre, il a même dans le meeting. Alors il a demandé à la primatière. Et puis, deuxième article, bah, là aussi, il y a quoi? Oui, il y a au Italie, déplacement Jean-Marc Kaboul. Jean-Marc Kaboul a déplacé dans le moyen mini, IDPS, a joué dans le moyen Wanawa. Puis, est-ce que Félix Tshisekedi a fait sa autorisation selon Moutakouma qui a le but que non, Félix Tshisekedi si vous m'avez autorisé Benjamin Kaboul de faire ça la tournée dans Kassai Wana voilà où et ça n'est pas si batou nous sommes le vieux au bako l'oba sur Mike Mokebaï tu vu bien que Mike Mokebaï a commandé ma mission sous ce journaliste matin pro ensemble où ils a dirigé dans Moïse Katumbi voilà un peu tout le monde qui par rapport à des articles Wana batou nous sommes baillés baraté sorry Mike et d'ailleurs Mike Mokebaï m'a commandé à moi. Toi, ma collaborateur Mike Mokebaï. Mike Mokebaï. Je crois bien que des articles, des salimois baise. Et puis, tournez-le, ma belle. Tout le monde, Philippe Pandeur, Mike, on va entretenir encore confiné dans la tête. Et le Gualimboso. Il y a un bac qui est malade, nous avons un boca. Nous bandits au Cameroun. Nous avons un Ousmane. Nous avons un Kumalokotani Falassé qui toque. Bao ba tanganga ibanda bali mosa nanga na elenge te na ekokoma mpanzi sango ayebani na ekosa pe lokasa nanga ekombo Congo News ekokoma C News na komaka lokota li falase kitoko soko tangi batomi bale misato mine
mitano na wapanzisa ngo ya mboko yu. Na bawa ba ebo koma lokota li fasi kotanga moko. So konga mtu wangu koma kukoma ngo na lokota li fasi mabu nige kukoma mabongo te. Elo kwa libo suwa tuba iba yango wana. Mabe ya lokota li fasi kukoma wawa nanga na kukoma ngo te. Bato ba yebi koma nangai banda kala. Ba yebi. Moi, mon bas de l'homme qui m'occupe à comment le côté français qui toque n'a tangi n'a pas si n'a qu'il reste maman n'a pas comme ma pana moto pas si ou à n'est pas si à maille et à moto n'a comment le côté français qui toque n'a pas comment d'engue bao comme à ouan à tes yali bosse yami balé malaboni n'a pas ébissaka bateau tenatika n'a bimi boloko n'a tiki lukasa n'angai. Na senyu uzo ba kutia na internet na maboko ya bilenge wana mibali na kutanga kumbo na bangote. Bato ba yebi bango. Una ni utanga kumbo na bangote. Na utanga kumbo na bangote. Bato ba yebi bango. Kumbo na bangote za iwana. Na situ wana. Na tikeli bango ba sala nga abina kumbo sa makambo na nga mosusu. Tukotamu wana mongwe longo. Soki ya kusunge yali na sungi bango. Ba bandi ko sa mosa bandi ko sa mosa na ba bidio ko momo benga so ba identifiant ya internet bidio ko so ya na maboko na bango ya lo kwa bato ba yibi yo fongola ya ndako ba kimi nango ba kei ba komo ko mabilo ba ko komakala na sina lobi yango mbale bele te ba nanga ite nga na zana bango te donc to ba ke no bino na ba boza ko kabwana na ba ali ba tomboki ba tombokela ngai ba kenda na eloko na ngai ngai nde kutu na na kanda na bango na ko vanda na ko sisa likamongo na bango. Ba kenda ne loko nanga eloko wana ko mona ko mona senus na sali kombo wana lokasa nanga kombo nango za kombo news na bongoli yango ko mi senus na baby simbongo ebele pona lokasa wana lokasa wana ezana mikanda ya bula matali ya pesa ngai senus eza kombo de moto za ko kamata ke na yango eza mikanda bula matali ya pesa nga eza na statut ezali o ba benga ko ta français SRL ya ina ba associé na yango. Nga na ale actionnaire majorité na 75% na kombo wana. Pe bango bilenge ya mosaba o sabaye ba ke ba olekisa ngoma bango. Ata lelo tata lobite na koboto la bango kombo wana. Ba kolekisa ngonga na moni bilenge mususu bazali awa. Ba beba naka komo bango bazaka actualité.cd. Ligodi na Bujakera. Ba sale eloko na bango actualité.cd. Bango lelo ba komata na okumisa ngo bato ba kotanga kombo na bango esikanyo. Bango so bana posa kokinda. Bazui ba kosa kombo nelo ko na bango ba kamatate eloko eza ya motoki nanga ya misolo nga na nyoko mi nango na tie na kati eloko bango ba komisa ngo ya bango e bata sonite e ali po na ebindenga ya kokanga yango te yango monye ko sala na kolanda yango na nzela mibeko basanze ko ya na kosisa likambwa na ko yebisa bango ba yokanga ne na koloba ba ko lekisa ngonga na bango motoki ba ko bimisa ya pamba ba sala eloko ya bango sika. Baye ba bango pe na kombo ya bango. Na koboto na bango eloko wana. Na ana mikanda ezali na ndako. Statu na koboto na bango eloko wana. Ata lelo te. Po lelo bo konja kabile yo kote na bango. Loko wanga na opoza ba kote ya bango. Na koboto na bango. Ba bango ba sasubo partaje membe na, ni. Tango boko lo ba lelo te bango bako baka maka mwema mabe ya nani. Ya nani ya. Ya jama kabuni. Tango ngai na kei mikili Afrika ya suka, Afrika du Sud, pour la makambo ya ensemble. Omona ka bango nde baba mabe ya katumbi, te nga na ali kuna na ensemble. Toko sa misa kuna, awa makambo mabe baba ya katumbi, bato omona kia ngote. Oyo mtu nga na hako suka. Donc, mabuzi ba lobi se parla ke bo place bo kambo, bo kote ya na lobi na yo, na lobi na yo, eloko ya ngai, nga na aksyone majorite. Soki to yo kanite, okei bo tike loko. Ou comment tu es là, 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 tu Na pesi bango ndakisa. Lelo bazo mona CNews bazo mona Mike. Na lobi na yo yango lelo eleki mingi na lobi pe na koka bato bako finga kanga tongo pokwa. Bandi kolanga ide pesi. Na ebisa bango ngato finga tongo te pokwa na landa ngo te. Boko lekisa mwa mino kofinga ngai. Soko na yeko lobate lo kwa neza yangate. Yapo na mafinga na bino te.
Et ali pona o ba benga kota ifase responsabilité. Je dégage ma responsabilité. Na ko moi ba to ba ki makambo cesse ba ko baté ngala le ko la naza corrompu ba billet vert et le ko la ki ngadité na ko vanda ko na mon foot na ndako ba billet vert na saka ngon. Mi bout tout comme ta on a mis barré 50 ans sur locataire. Mbongo on a ibi on a ko ko vous pas ba na sombi le ko. Na lu da ko ndé to vanda na foot na mon foot. Ba te belé na maelonga na nango na mibu on a kokisi alors que na mbango e pas à kabia ba pesa mo ngwenda muke ayi ba mbongo bula matali ya tonganda ko na fanya kimi anda ko nanga na du pondu na le na du te na lali ba nanga ba kenda ba te lo wa ya te lo ba millionnaire te ba nanga ba otanga na lisanga ya mbongo na tiaka ngwa ko lo pa ba pesa mbongo moyibi na binu mbongo ko Congolais ma bien le quoi que le consomme bongo, il est mon cas corruptible. Sauf mon toit celle qui a pas été corrompue. Vous corrompez, vous corrompez. Donc ce combat va retenir Nini vraiment. Na lobi na yo. Qui calme en a aussi ça. Peine à corriger ça bongo. Ceux qui babanza zakaté balanda, botomosu balanda katumi pour n'bongo nga mon keba été. Peine à éviter ceux bato balanda katumi pour n'bongo balie. Nga mon keba été. Ok gai? Gai mon keba été. Na balanda katumi. On a tali ne tumba na bandu na katumbi ya wate na si na ebisi yango bato to bandi na katumbi ya 2012 wa katumbi ya na majorité na landi potango na ko mona a bomba na majorité kati yako pesa makasi zo position poto bu sa kabila na loba yango ngai makambo ebele ona bambola bo bato bo konjo e yako uta lumbashi na kenda mo bembo na mikili amerika na 2014 yem to sunganga na kinzo basangwe makazi ona yako beta bato ya bokonjo na bomba ngote na mibu ona na ngona mayeno wa mtu soko sengai moto pesa nga miso pona landa pesa nga miso bon tolo banana eh boy na ina miteka bolo parce que ngai moto na ko miteka siko ba ko pesa nga miso boni kuni bo joba bo na ina miteka siko ba teka nga na miteka ata boni yem sanga pona yebite na mayele pe ba ba ko finga ba yebite na mayele Boso na bina miteka na miteka combien na miteka na motu ya mona messi atana nema te na miteka combien te 10000 dollars nde ba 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 pesa ba ngo 15000 dollars pona bango so petit moto 15000 dollars ba sombi moto moto motu ya nyaken soko bongo no ya mala moto so ba pesa 15000 dollars si au moins te ba sombi yo nga na bongo na ngo na ebite sama mala ba so manga 15000 dollars so manga ni penga na ndunda po moto so manga hein ya pika ba bongo comme ma mère na moto les loyo moto na posa ko zambongo na mbango akolanda moise katumbite au ke na bokoza kanyaka bokonza opomola mbongo pokuna malamo nango ezali papa moise kuna mbongo di marater tata na tuna yo to ali boni kuna ni kama moise apesa kabiso so mbongo na suka sanza abando pesa ngo bato moto ya boni na moto moko moko banda otanga bato basima moise kesia mwando Jean Claude Moyambo banda otanga bato nyoso wana Babi délice vraiment yozo menacer délice sans azozo nyoso azoko repartager azozo na kala kokota makambo ya mbongo te lingomba nyoso sike zaka mwa misure zaka police lingomba tambola soki mwa misure zaka na ensemble moto ya biso te na kota masolo wana ata mokolo moko na kota yango te na kama yele na ninga komi potate na bojoba na mayele na moto na kota kama kambo wana te So babi moi kame yali moi kama misato pobosa musa na kota kama kambo wa na te ngai na koko kendo swali sa moto te pona makambo ya mbongo soko ni kambo na sepe na ngote na moto me biso mboko oyo kongole basi ba baby sa ye moto loko ye moko basomba ka ye na 300 dollars a banza pete pe mukeba pe basomba ye na 15000 dollars to basomba ye na 100000 dollars hein zai mawa so na na posa akoma moto ambongo mbango na kati zingambo na mbokonja kanyaka kuna bakopesa nga ngwende to yebitenge saka nde basaka to boyi yango pona bolingo mboka ambiso to moni yeto omwa nde bakosa kuna okende ba pesi yo linzaka okomo yiba mbongo mkonyoso ye akosenga moto te ya kosenga katumbi ya mindondo moko muzu so ala muzima lama to kopeso te kasi oso ba pesi yo linzaka oko yiba kayo moko oko zwaboni So na na posa peya na kumina lo koso mbongo na bienga ina kumu kufa na somba na sombi ata nda kote na kende kuna baba kende kuna basangi bwe basomba basimba ka sultani ya papa
si ba kei be ba kosi ba kumwembe ya kabila ya bilo kwa kosoa toto kwa kukende yango toto kwa kukende yango toto kwa kukunda kwa namboka na biswe ba kota nzela mbongo wala kwa kwa ba sombi ye ba sombi yonde ba sombi kwa ona $30 yango banzi ba sombi mukebaye ba kukumaka biye ve eh alors bah son billet bah hier qui pourra commis c'est si pense que ce qu'il est c'est un homme de billets verts. Moi je suis un homme de billets verts yonde, c'est pas moi. Voilà, alors Mike Mukeba il a toujours été évolué mon Mike. Alors par rapport à l'article Wana, est-ce que Isaiah solo tout ça des Gabonais et c'est félicitations les félicitations là mais ça y est Dieu m'a quand même balé là bien placé. Nako ya nola yo makambo wana se pesi moto voilà nako ko lo pelango soute pe na lobi no na yebi yango te moto na makolo na yebi te même l'information ba yami balé yami balé bilenge wa bana bikoma koma nako ebiso bana bikoma koma mikobato benga ngai tale loko bikoma koma moko musu moko bonga la muki alobi te po lo sapu alinga ya ko koma a ya ko kitana na na America nani soko kalamba kalamba o atayi de pesi. Yo tala pour ça pour mon salaire au salaire mon nene na mokili kuna ko kenda tina conseil de sécurité et les quant aux ako soana ba mona bengi moko ngabi tango boko makamaka ba boko tuna ngai te ya liboso boye bite na bi mon salaire o ya mi balé na soana pour ça yo ka ko ya ngabi et alaka o chi sécurité ba yo kana kana pour ça na 2011 ngabi makambo 2011 te le 2017 na politique ya rika yo makambo c'est ba na bi comment comment na bango bongo ngana sani. Voilà la banzaki ngana banzaki te na lengeli bango ba yebi ba kokoma na mosala esika moko ali kolo lokwa ba leko ya actualité posé l'état mosala ki toko ba mosala na bosepe ngana mo pa lisango o asai mosala mi butu tukume bale na mitango na ye mosala nga makasi so mota yu mosala na koiba wa ye mosala lokwa ba na li godi na bujakera ba ye mosala makasi na sepe ba mo ne lengi ya kotanga bango mikonyos bango yo ba bikoma kuma bango. Mais comment on a comme nous sommes comme ils balayent ça tu vas comme ils vont de l'autre côté et tu vas les mettre pour les lois là on va pas consacrer mon sal tu vas bango passer le camp voilà mesdames et messieurs là pendant le banayo bah tu vas comme ça monter qui est bango pamba bah matin il est colo bah quitte et le kowana on va retirer les combo wana les ayangai na koboto la bango yango na koboto la yambaye bango na koboto la na kozela na kolengela na koboto la bango yango. Na yebi bato bakoya koganga sima baka baleki nayo ah bako saba bozoba na bango moto moko abengi bango te ah bako saba bozoba bapota kanga yango na nzoto moto na koboto la bango eloko wa na koboto la yango ba matani likolo ba soki ba bato mahere na ko pesa bango siko nzela ba zwani kombo la bango ba sale eloko la kombo la bango toka bwana penza libela ba kende na kombo o bango bako mi pesa ba mi pesa o wana tolelo tolobi to sima ya mobumu bimba to mibumi bale na koboto la bango ya ngo nana mikanda o ya bula matali o epesi ngai eloko wana baza mayele kinasi batata ba mama ba batema pa ba mayele soki te ba ko sa musala ya punda. Je vais leur dire en français qu'ils soient intelligents, ils perdent leur temps. Je vais retirer ces noms, ces noms ne leur appartiennent pas sur le plan du droit. Ça me peut me prendre un an, deux ans, je retirerai ces noms là je le reprendrai. Alors, s'ils sont intelligents, qu'ils comprennent les rapports de force, ce n'est pas à leur avantage. Je vais retirer ces mots. Voilà. Mesdames et messieurs, on évolue. Député Zakandate, Mike Mukebaye, Bobabi, article, il y a un ensemble. Et puis, le gouvernement a dit que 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 le gouvernement a na moni te balekisi bakomo bebi sa kombo na ngai yango na bi na lo ba yango pe na yebi sa bango eloko ya makasi mina ko ba bango nde ba kolekisa ngonga na kobotola ni bango kombo wana
Le lote lobite na boze la bakola mokamo moko mosusu bazuse bakobenga bango na yimi moko na kosala yango na okenango malembe bakolela mokolo wana. Voilà, mesdames et messieurs, on continue toujours l'actualité. Tout est ce qu'on a dans l'actualité. Deux points aux alakis. Jean-Pierre Bemba a retrouvé libéré. A dans la liberté provisoire, dans la seconde en Belgique. Est-ce que, première question d'abord, Mike Moukeba, tout le monde a dit, Jean-Pierre Bemba va décharger Kinshasa Boujaki. Politique, il peut, c'est comme si Boujaki, est-ce que la donne politique actuelle est changée dans le monde de la Ndeko et Bongwani Makashi, Bimba Moukwa Bilombe, aux oppositions. Et le Kualibosu et Sengo, qu'on peut s'en sortir, mais le coup mondain va commencer dans le monde de la Bandali Bandarité, va consommer, c'est consommer, c'est à l'Okuta, Bato Bokonjo, Yambo Koyo, Bato Kanyaka, Bangonde, Basakanyo, Sobakana Bakondi. Il y a Centrafrique pour que je ne me sois pas en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Quand je suis en train de se faire, je ne sais pas si je en train de se faire. Le coup de la suite, c'est que je suis en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Quand je suis en train de se faire, je suis en train de se faire. Pe ba to mon kiri oh ba bengi communauté internationale ba kolinga te susu motepe la awa okingai mais ba kongole ba monike no li pacifique ze simba te ba oh ba na posa te ya pouvoir ba na posa te et ça la mananzelo ba ko kansa baza na kino soke ko sa manzela wa mokole ko sa moto ko yipisa bango ko za te ba ko ka mbe. Nous sommes cassés où tu as gâté un bon café. Pour qui gagne? Où tu as gâté un bon café. Ce que vous bandiez, tu m'as dit, tu as commenté en tant que tu as dit, tu as mis si bon rebelle. Pour la boquenge, la boque, sécurité, pour la chimia. Je vais condimenter. Fais ma belle, tu m'as sauvé, tu m'as sima, mando qui est commis dans la bande à quoi bateau, au bande à quoi tu as gâté, et à quoi tu as passé. Yango eteniye tumba wana oba tumosuba ko banza na moto na baro ba yokaki yango eloba maki epa na monoko ya man koen eman koen ba yi soki kuna basai boy soki bino basai boy les pays voisins vont intervenir militairement bemba yako ya pone tumba awa o wana komete to sa sali yango ba to bakola moko bako monaka yango. Kasinde bango ba se pemi ba banza kite. Ye. Ba benga kae ba yi moto. Akwe ko pesa moto. Te. Et tumbo yo muta moto et tient tisere la exception ba benga lit pacifique. Et ali makasi. Ndeko. Mais ba kongola bazo supporter ngo su soutien. Pona numbu ma yasuke zwa mite mbu ma suke komi pembeni. Tango bato ba ko se pena na Burkina Faso. Burkina Faso ba bundi. Galo bi pite peke na lobite esenge be biso poto sa mi bubongo kasi yake loko ya kokenda na malembe tinizi mabunde mi butuku mi bale na misato na lobite te biso poto sa su mi butuku mi misato na kabila pona no mbuma ya suke kwete nde ko lit pacifique se pesi biso elonga malebele tango to zongi se kabila na moto na nzela bato batelemi na sanze ya liboso na mobu. Quand on me parle, on a tout le temps de demi, quand on a tout le temps de demi. Je ne sais pas si ça. Tata, si on a le temps de le caca, on a le temps de faire. Beba n'a pas le temps de faire, je n'ai pas le temps de faire. Et tout le monde a tout le temps de faire. Pour que tout le monde a écouté la vie. Quand on a tout le temps de faire, on a tout le temps de faire. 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 Ya makambo a pasi kuluba yango eza pete wepi motu ya mandoki pona kwa mandoki esengeli kosani bongi kozala na communauté internationale bamboko eza zinga zinga na biso eloko petete ndeko eloko petete omoni ko na ndako no vandi kanda ya kabila lekimi ngobi ah tozo mandoki kasi yo banda eloko mayele bato batomboka kabongo te na yebite ba mosusu bakomi na kanda wana
Kasi eloko moko pasi ya kosakate. Omoni mondo ki moko, ebi mtu ya lango, omoni masasi wano, esenge kusomba lango mikonyoso. Masasi babe takaiko kenda. Omoni mondo ki, olokuwa mondo ki o bapulushi watambo anango minga, o mampinga ba anango, babenga lango aka. Aka 47, Kalashnikov. Omoni moto lango babenga lango kano. Soko ebe te, moto wano mwona kano wane tengani. Senge lango la kano wana, osoma moso otia. Wana nyoso misolo, ya ikamba petete. Bukinga kasi bemba sa bimi, e ali, elonga monene, wana mboka na biso. E loko monsusu ezali matata wana, yebate pe biso pe n'opposition. Mwa kiti, komi mwa moke, bilobe ba komi ebele, soko tangi bilobe ba liwane. Nana ko federe mena. Soko tangi bilobe ba liwane ali pasi, ya. Otangi Moïse Katumbi, otangi Félix Tshisekedi. Otangi Jean-Pierre Bemba Gombo, otangi Adolphe Mozito, otangi Vital Kamerhe qui était comme mon cœur, kasi bolingo Congo ko ya liboso. Poto yeba boni to kosa poto. Est-ce que ça possible avec ma réalité? Ngana lobi na yo, ngana lobi na yo et se va se comporter. Est-ce que bakoy ko yokana ba misa candidat comme ngana lobi na yo sengai to bunda to koma na na likanisi moko. Et quoi ya petete? Ngai moto nga na suka ko na pesa na kasi komo na Moïse Katumbi ye wana na ngaza tata mukuti kasi na ko bakite esenge to so to yokana soki to ko ko bimisa moko na kati na biso e ko za malamu kasi na ko mi ko sa te na ebite ko za petete po moko moko na bango ako banza te ngongala ngai yango oyebi na politique po ebisa moto te yo zonga sima otika na ngai sike za kapasi ya kasi yango wana esengeli tobunda te tokomana esika tokokoma kobima ya bemba ya boloko ya likambo esengo po epa na biso makasi ebakisami ata akiti ekomi moke kiti yango ezali Congo tokokabola moto na moto akozwa be esika moto na moto nanini yango bakoloba te po baloba te biso topandi mingongo na biso kuna moto akabila kozwa te aloko moko te atape bango misato mitano nyonso atangi yo opposition bavandi esika moko te moto akabila akokate na bina yo akoyebisa bangi mboka nini moto okabila o akokabila kotinda to ye moko atwende kobayi mboka nini akoma tata moko si bato bakoki kozomela yo babi tata yo ndoki te po akoyebisa bato nini bapomoli mboka ata nde bapomoli mboka yo komona te atie matata ndenge moko atie obemi na ko ndenge moko ana moto ko tie atie la raison pour laquelle yango sali a fo zali bungu tulu pa wana se wana la coupe ba plateforme ya opposition plateforme ya ko ye ayo ke ba opposant kanda bi ba yaki ya ba koti bo konti bango ba komi ko dondo yango na ba ya soko na kwa na libu tonke na libu na bango o ko tsa ba tuna na ngomba na nko baninga mosuzo kwa lisanga bonga balingi yango ata mokete moto ya mune mwanda nsemi aboyi yango Jean Lucien Boucha aboyi yango komo koti sa bato yango kabila saka politique boyi wana yaki soda okoti sa bato na lingomba nako ata yo moko soba koti bato akoti na nko na motema noye lengi boyi ya loko okamati mwasi obali na nko na motema so pelengi te oye su politiki te oye loko musuba kosali ngomba na yadu wapi pae bache di nzaka babagi te basangani bakomi moko wapi lokasi esika bache di nzaka bangonyoso wapi ya mote lolo wana tata mende lo na lukuta na enda ke koloba ya mwa eloko mwoke za wana te voilà Mike Mkebay tuzo continue ba question Moïse Katumbi inquiété na Belgique avec passeport ya lukuta ah comment est mutazo nga koma président de yo nga na baza ata mula na ba document lukuta nga na baza eta ngotu na nga motuna yo nde moto ko sai sa ngai yo ko ko fanisa babi bakangi ye na passeport falsifié na français falsifié ngo bate o bébé si elo ko moko o yibelo ele ko nini o ya yibi kuna akati moto ko lobango azate elo ko nini o ya falsifié passeport falsifié a bébé si eloko moko nkoma moko wana abomi ya kia
lokasa moko batiaki boya bon eloko nini Moïse Katumbi a falsifié telle nationalité congolaise té balobi passeport falsifié yo comme le quoi ko baba banga lokota concernant spéculation yebisanga eloko nini oyo Katumbi a falsifié Bayebisa eloko nini oyo Katumbi a falsifié eloko nini oya bongoli na eloko nini yebisa ningai natika liko ya mode natika liko ya ngote na passeport falsifié lokota li français to tanga o biso sa keres falsification ezali eloko bongoli na ndenge ya mabe mais bon yebisa ni biso eloko nini ya bongoli moto ko babwati yoka bata pepe passeport falsifié passeport quand on est dans tout le monde, on a falsifié le passeport. Moko Tozaka na été bloqué. Abi, tant que tout le monde est falsifié. Abi, il a fait des choses. Il a fait des choses. Il a fait des choses dans son passeport. Oh, Azali, il a fait le passeport. Il a fait le passeport. Tain de Kolokuta. C'est toujours pour la vie. Oh, Yezali, il a soukate, mon souci, il a fait biso to landa ngo soute to yebi te ba ko sa nyonso po Moïse Katumbi mwana mboka zonga te ba yebi taza makoki ya ko beta bango mukato tala tanga bimisi maile na mboka mikili Afrika suka po na ndenga okonza mboka okali mafinga zwaki po kaka moto la kisi maile na ndenga okonza mboka tende ko tokozo nga simite toko kendani te suka toko suka Moïse, toko mema ye. Tala wa nenge ba misika ke lili na ye. Na Saint-Thérèse, ba na kisata ba mususu wa baluki na selo na se. Ba kolela, pe ba beleli, toko zela yo. Tala. Eloko mouni, toko bunda te na suka. E alibe Moïse Katumbi te, toko bunda ya ka apona Moïse te. Pe to ali wana apona bunda ka apona ye te. Eloko nyo soma be. Kabila zala ndingisa tete alongola yo to alongola ngai na mapona ndenge toko bunda kwa Moïse Katumbi ndenge toko bunda pona mbusa nyamwisi bolobela za mbusa nyamwisi sani na mboko baboya nyaya lelo Jean-Pierre Bemba ye wana bimyo kite bakomo lo bakoya te po balobi boye po bango balingi batika la bango moko soko tondimi baboya Moïse ya lelo bakolobi bakoboya yo lobi bakoboya ngai Nabi wakoboya Jean-Pierre Bemba. E ali kambo ya mbeko. E tumbala biso zali pote mi beko. E salama. Tola nganza mi beko. Soki lobi balakisi biso te Moïse Katumbi ya seli kama mabe. Ya solo ya ngoyo. Ngayi na amo tote na koba. Natika li panayi. Te. Ako kenda. Lelo lo kwa yale ukutaba kote na ndoto na ye. Mpona kubuka nzela mi beko toko nima yango te. Soki nandimi yango. Lobi yako zalangayi. Mais alors, quand tu as les Français, on défend la liberté quand c'est l'autre qui est frappé. Bon, somme, va vous dire la langue, tant qu'on est bête, mon nom. Pour mon collègue, il y a un mot, mon nom, le Kangami, Koloba, ils ont été battus au Naboloko, Ndenge Batia, Jacob Mouyambo, Ndenge Batia, Fango Diongo, Ndenge Batia, Oyanga, Tata Bouligo, Georges Letta Mangasa, mon congénère, le Kamboyabi, mon tour dans ma colonie. Yo kingai donc tout le monde a affaire à Moïse Katumbi nous a monté à partir de Kinshasa et à ndeko na bina yo tout nani kaka bango passeport falsifié ba yebisani yo mokolo kozwa et loko balobi te Moïse a sali we ko yebisangai ngana ko yo baka passeport falsifié eh falsifié je na tout ni bango bola kisani ngai loko nini Moïse a sali yo mona ki ete abimi mboka te abimi kala ya poto ta ke recite moni ete ko nesika moto bon, je suis bon. C'est pas possible, mon cas. Pour Bango, Bakamatri, parce que pas au Zaki Nango, Balongoli Yango. Pour le Kile Makam. La pessie est mon cas. Père à cause. Cause à Père Bassa, Bassungiye. Pour Sikako, continuant cela pour ta bunda, Bapese, parce que pas au Zaka, Bakolombo, Bapesio, Nabato, ICR. Pour Tamboura Nango. Yango Wana, pour Kendaka, l'ambassade n'a pas eu son passeport. Babouya, vous pensez. Oui, bien, Yango. Oyebi na sina yebi suyo to yeba kayango to tia kayango na moto bokonzi ya kabila eloko eko sala ya nini eloko nyonso eza eloko mobeko epesi bino eloko na ndingisa bino bango bakobotola yo bati yango na mokongo sima bakomotuna yo soko to opesa yo kozongisa biso nini
bakangi yo sai di kambote sina makuma bisayo soki to pesi yo yango to pesi yo bon somme to bito maraboloko okondi makosa musana biso bokonza kabia ya mwana bakamati ba bomi ba imbo kananzala na bokonzi na bango eloko akolia te simomona kabila to batone ba ye bako kabaloso kokabela nenge loso te bongisa ni mboka na milela loso na motoki na ngai ba ye ba bio mwito bato malamu te kokabela bino mwa misolo te tata kokabela nga misolo te oyelelo lobi okoya okoya te lobi okosenga na bikanga moko bongisa ni mboka na samusana bokonja kabila yango mosa bango ba botoli eloko yo monite na nzoto ya mowe chenti zikedi ba komose lango eloko ya mombongo ba koebi sa fachi soko lingi te okunda tata na yo koma toma ya yambo tala nzoto ya mowe sonite nzoto ya moto bokonjo ekomisi biso wapi bokonja kabila nzoto ya mowe ba komi kosengela yango eloko ba bingi yango ba bengi na lokota efase monnaie de change kuebisa fachi soko bake ba ebisi ba batata leki batata kulutu mwana na bino moto alingi te soki yangi se bembe eloko wana moto wana eloko te eyai nzoto ya mutu munene bakomisa ngo monnaie d'échange ebongo siki okatumbi oyo kutu moto akufi biso to atata moto aki monguna soko akufi okokitisa moto tala ndenge bakosala nzoto ya mowei ebongo katumbi bakosala nini te ebongo Jean-Pierre Bemba bakosala nini te ebongo mbusa nyamwisi bakosala nini te mawa kolo apate na biso elonga ekomi pembeni bango bisolo na ya bango esi ekomi na suka bakenda nini na lwanda bakimi te lwanda bareporte bakokende Je vais vous dire que oui, ok, en côté. Il y a un message. Parce que il est né voilà. Mis à bord tout mon comme il balait la bolon. Bah mon sous a bombi. A mis à la main on sortait une dunda. Mon sous a bombi. Toi il est là, t'es qui est là? C'est lui mon bon. Oh mon sous parce que mon bon la santé quoi ya. Mawa. Ok ingai. Maintenant, le tout petit masoula les 17 dernières attaques déjà. Mais tout ça c'est la réunion des alliés, réunion moi et Benji Macas si on a beaucoup d'ambition. T'es. Réunion y a Benji, y a Ishu. T'es. Nous on se sait yébani. Lure so akendaki ba ebisi bino yango na Paris. Kagame akendaki ba ebisi bino yango. Esili. Kako bako baka bana mwenye bako ningana lokwa ba. Lokwa ba. Ta utaka ba mke to benga baba matire. Mwe ba benga ko ta fasi marionne. Ko to mwenye ba déplacer ba no mwana ba na Russie. Ba yami yango na lo batel ka ba Russie. Vice ministre Russie ya. Ministre akendaki na Rwanda. Ebe yango te. Ntoma o ya mubimba ya monene na kebe. Kagame ye wana utilisi. Aouti, maman y a été tant que. Bango bako se dit, moi qui t'avais un babako. Té, déco. Bapo moli mboka. Okin gai? Bapo moli ni mboka. Soki bap mdeko, yaba mikili ya zonga zonga bako se sabiso. Toko boya yangote. Pote boko nje boya, toko ndima yangote. Mais bon, il va vous imposer biso souci à bako. Ndeko nabina yo. Soko yoko sungangai, et go batete okomoni la gai. Mokili ya Francia. Tango ba ndeko ya Allemagne ba kota ka ba nga France ya France ya zwaka bisungi ya ba anglais ya ba américain yo kinga mabe za kate mabe alinde ebo kende ko teka mboka yo kinga bango ba na bokonji si angola kama taka petrol na biso mikonyo so ka ba fongola ka mono
Una angola comme ta pétrole un petit compte. Te tikani. Non, ma payeur vous va comprendre que non avec M. Joseph Kabila son bâtir pression te à Rolongwaté, à Rotika. Te, il va Rolongwaté mon boulot kokota avec qui nous soyo. Dingan dingan. Voilà, alors pour aussi ça Mike Mkebaye chef de l'État a annoncé dans les deux chambres bientôt. Est-ce que Je vais vous dire que Bokonji c'est ici là banda mobu koto mi balé na zomi na motoba 2016 Bokonji na ici là siko yoko tuné loko ni na koloba ah yo makambo ko tuné na ngo eloko ni na koloba oui eloko ni na koloba discours ni ya ngo eloko koloba eloko ko yokai eloko ba yokai eloko eloko ko se pesa ba kongolais mingi zate alobi na moni pe motungi se ki eleki mingi na kei na ngai. Motungi sinabino pe leki na lo babo ebolingite bo leki pe moto makasi botika nga kena ngai wa na nde loko soka mekolo bango bato batoni na nzela fete mani. Voilà mesdames et messieurs, nous sommes à la fin. Merci na bino nyoso bo soki li pa kuya kolanda biso a moins que Mac Mukeboza na dernier mois a boyebisa na bakongolo balandiwa te gaga ko pesa ko pesa bande kombote mingi mingi bande ko ya diaspora. Après ça, quand on longonne, on dégage au banda car il tombe à voir un atelier Kasi, encore les gens là-bas, balen banité. La monnaie mon sou sou, na banda nga bande ko nga tu quoi na bongo na lingua là. Na monnaie ba kosa kaba vidéo ba ko pesa nga le coup mona tikende idoso. Na kombo a lingua na pesi bango matondo mingi, mingi mingi na ndeko nga kareka. Wa ina londe. Na monnaie vidéo a sali. Et pesi nga penza mai na miso. Na ye ba kite te bolingo akongo ki kosangisa biso boya ta na musika te oko sali kambwawa e ko simba moninga na motema na londe te moninga na londe ako sali kambokuna e ko simba yo na motema awa pe si bango longoni to tema to ikampiko tango moni komile le komaka mwa ko imba imekomi de wa nande longe koma ape wa nasika satana ako mekayo poso kwa motema makasite olembi. Et longue comme il peut. Voilà, mesdames et messieurs, moi aussi je profite et je vais vous faire un André Ngoma en Allemagne, pour nous faire un ton Ngoma. Merci de venir. Merci à Piska Swanga derrière la caméra, Eric Nkwa, dans le montage, champion d'Angui, Okutani, dans le numéro Moussousou. Bye bye.